ekani keba. Yo nazo epekso mba nambala ozote na batuba beta Daniel Safu. Batuba risika kana kini ndengo wana. Eske vino mkasa basaka batu kado, baboma batu na sheza hide pesa. Baboma vrema batu. Tulokwa zoro bilele, zala na respect, petit frère, zala vrema na respect. Eza la mbala suka, tanga kakomba tatana wana mamana yo. Kotanga kakomba Felixite. Aza nivono sute zoro bilele. Keba zoro, nazo kebi sa zoro, okomo lekisa. Osoti na batu ba finga ngai zo so finga ka batu o ba finga pe ka o ba finga ka o Kabila tala ka bango bien landela bango bien ka pa Félix to tiki la bango tante to tiki la ki tan pa ya papa ki serait pas Félix asa ba combattant na ye asa ba guerrier na ye voilà ba taliba ba koyi ba kokufa po na Daniel Safu ba kokufa po na Félix Tshisekedi ba kokufa po na IDPS Pour la publicité, visibilité, la promotion et les produits, entreprises, les appartements, les binons, vous contactez www.congofrance.com. Meilleur site à diaspora, n'a plus de 80 000 personnes qui contactent le site de Bisson à Mokolo Moko et l'émission Yandenge Nandenge. L'émission politique, musicale, culturelle, l'émission Moko Yandekouverte. Et bah duplex, la temps réel. Awa actualité né actualité. Et Kinshasa, Nikili, d'accord. Congo France Congo. Congo France .com. Congo France Voilà à vous tous, vous êtes branchés sur W Congo France. Merci pour votre fidélité. Merci vraiment à la bande de Koto, à la Nakabiso, à la Colonie, sur W Congo France. Merci à Aya Chichi qui est derrière la caméra. Merci à mon frère Richard Lumbala, pourquoi pas à Jarnel Mafunabo Sanité, mon frère que j'aime bien, Jean-Paul Yamba, je te salue, merci. Voilà, merci à Didi Mouenga, voilà, Didi Pumba, merci pour votre confiance. Voilà, toi, on a pris Paris, tout ça, on a quatre à Paris. Votre humble serviteur afin de Juifs Noirs, Ayami Bandeko, ou Bataba Congolais, j'espère bien tout le monde, ce qui s'est passé à Napoto, Bandeko, Bauta Kikishasa, Baye, Awana Stratégie, Pona Makambo, et Zoli Kakishasa, Stratégie, Maroko, Salapo, Lobiba, Changé Mboka. Mais bon, Mounaki, Bazaki, Batake, Bazaki, Mouana, Bamakamo, Kokoso, Nava vidéo, Nante, Kosala, dernièrement. Nande ko lebiso Daniel Safu na bande ko lebiso ba IDPS. Yango bande ko IDPS ya poto balobi ki non bazali na droit ko toucher ba toana te. Bazali na droit ko toucher ba toana te parce que bango pe ba fanda na poto, bango pe ba salaka na poto, bango pe ba za ba grand combattant. Yango na zo fanda na zo solo na bande ko lebiso ba pesa pe oyo ezali ba posa la bango ba loba oyo ezali ko se passer na mboka lebiso. Pourquoi ma cambo est sala maboye? Est-ce que mboko est tonga na ba sens oyo? Voilà tout mes bandeko tout na bandeko na biso ndenge bozomo na bandeko ba fani pembeni na ngai tout ça ensemble. Boni papa, bonsoir. Bonsoir journaliste. Papa bandeko bazola ndo c'est W Congo France. Okoko se présenter comme nous en ai. Comme na nga Roger Luma Molobeli a Félix, Roger Luma mona ntsango. O mona kasoki au fingi Félix, au taquet Félix, au aïe, au lobe la Félix, c'est Roger Luma, ming babinga, ba mon engage à la vidéo banda kala, de ce qu'on a Roger Luma, au lobe la Félix. Parce que mon batazo le batro, monsieur Bazo Bimo, va rebêter Félix, y'a un amour, Roger Luma, les guerriers, mon ansang, y'a un aïe, lobe la. Merci beaucoup, Roger Luma, toujours continuer panayo, n'a papa n'a sur ce côté, n'a à gauche, n'a bonsoir papa. Bonsoir, Juif Noir, n'a comme n'a chicos, mochima mokile yebi. Toye kaka po tope sela mwa muke na bafitio bazala la na mboko yo ya mitema mabe ya mitema likundu toye kozong sela bango réponse bango mboko eza Paris eza ya mutu nyoso o utakino uta wapi oza congolais soko yawa oza na droit ta monenge mutu nyoso akoiko tambola eza temwa batu moko boye ba parti politique moko boto songolo boye epeksa batu msusu basa l'idéologie na bango te yango toye lelo Tozong c'est la batoana, ba réponse la bango, ba lobaki ke, ba kotake Félix, ba kotake ba Daniel Safu. Yango biso toye siko, po tozong c'est la bango, paye ba réponse. Tova na rabiso tu awa, wa bank sa moninga zate. Komo na lelo, bandeko ba bundaka na Kinshasa, oyo ba riskaka, biso so toye bi ba Daniel Safu. Ngai nazo se basé na Daniel Safu, po toza la kinaye, na jas sirin di bomona ki ba interview na sala kinaye. Comment on a risqué dans Kinshasa, Baye, Awawa,
bataki bango et pas abatu par rapport au cas qu'il n'a et puis ngamopé na monaki bon n'a na monaki et ça qui batu angwanda on a recolobati na kolobati na monaki na ngamona talkiana batu angwanda bataka qui est tout ça bataki kolobapé mamba odombo tout ça banini comment na eloko ya bongo eloko ni kolobapo na babilo ya bongo moni batu wana ba ekotake Daniel Safu pas toi bi bango te chauffeur on décale mutu azo sala makambo tu chauffeur on décale keba nazo ebso chauffeur on décale keba et puis batu angwanda toujours regretté hein? Toujours regretter l'idéologie de Kumbela Nambokoyo. L'idéologie de Kumbela Nambokoyo. Bato Angwanda. Tole bandenge nini. Tole mbabinote toye. Nenge botinda kabatu. Mususu na Afrique du Sud. Bafinga nga chikos. Mususu na bamboko soko Suède soko wapi. Bafinga nga chikos na ye. Tole mbabinote. Biso ba taliban. Toza vema ba taliban. Nenge bozo finga biso ba taliban. Toza vema ba taliban ya solo. Toye koye psa binoboye. Chauffeur de Kani Keba. Yo, nazo petition banambala, ozoti na batba beta Daniel Safu. Batba risika kana kini ndengo wana. Est-ce que vino mukasa basaka batu kado, baboma batu na chaise aide pes. Baboma vraiment batu. Bumone batumba batu na chaise aide pes. Bozol batu an bala bakolabo. Mais, eza kindoki? No parti msousu eza te eza ka aide pes. Tokolemba binote, biso toko ya kaka. Oya komeka. Toza na terre to collecte mino toza ba elema ba taliban ya solo biso to ba taliban ya solo alors na ko yebsa na petit ngai général de Gaulle na ko yebsa pe petit ngai vermel le Congo d'abord na ko yebsa pe petit ngai sa père taliban mususu petit ngai Flori les gars s'appelait Flori combattant les gars s'appelle ya ba combattant tout Flori na zo yebsa bino totel mena makamboyo. Et comment est-ce que tu as dit? Chamutu, Chanzambi. Tu as dit, on a terre. Alors, on a fait petit. Chamutu, Chanzambi. Papa, tout le monde a dit. Là, je profite, je salue Willy Sionga, Eric Ndenga, Naverno, Liché Liliete, Liché Lilié. Papa, Siko, il y a un juste, comment on a dit son Siko? Tu as dit, bon, ce que tu as bonjour moi déjà ndé bosa bino pe bosa na kanda ndenge bazo také Félix ndenge ba bomona ki o salim pa Daniel Safu siko to bando kende kaka na ko bonda ko yoka na té pourquoi pas te ko sanga na vraiment to zala batu moko na lobi hein mon frère baton na ko misa bazala bango na loko moko te ba ko ngala tangi ka ba kombona ko misi bango te yango na bi batu wana ba ko sa ba ko sa na bango ba kongolo bazala a biso to vaina ba mboko biso to yebi ba mboko ndenge zala ka muta bango sa muninga ta. Bon, on va caler Félix. Bon, Félix a qui les 5 qui a quitté la Air France ou qui sont dans garde corps. Félix a une garde corps. Tu as ce bouteille de mon pangine et tu as besoin de chocolat et ça qui n'a pas moko. Guerrier Roger Luma. Moi, je suis en lobby à Félix. Félix a posé la garde corps. Félix a peuple à l'ingé Félix. Peuple est à l'ingé Félix. Bon, on a payé. Tant que tu as la garde corps, car peuple à l'ingé Félix. Au moins, il y a un autre à la bâton. Tu as un bimon, on va remettre à Félix. Oya ko Simba Félix abanana ko bomona Roger Luma mona ntsango pia bomi bala ntsango nyonso après abomina Félix so nana sisi bala ntsango te jamais aboma Félix omoni ngai Roger Luma molobela Félix o to mona ba combattant bazola ta teni ya pamba yo mona ma un soldat vema afinga civil talaka ba to afinga Félix ya soki chegi le commando wana oza soko vegre mona raté ozo finga Félix. Tala miso wati mwa neti mwa soya mwa tala nga longo lawa popo waka telepsi na kubanga uvanda so na mboka ni nangu so chegile komando yo za soda yo ulata maneto luwana maneto ndenga na longo lo muna miso no kufa mungo sima mundu kindenge nini na lobina bino wa to obangu sa mutute bino nyoso obo za susu wapi obo za la belji wataka tembo tala kwa watu wala ta teni mwa frere esa la pasi mwa tala ti teni azo finga civil esa la kate. Ils ont la gâte, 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 ils ont la Félix ils ont la gâte, ils ont la gâte, ils ont la gâte, ils ont la. Merci beaucoup, voilà, Aya Chichi qui est derrière la caméra. Merci à mon frère Richard Lumbala. Na bo santé ya Willy Sionga. Donc, avant de retourner à Pessimino Bambota, trop de gens à la caca, afin de chiffres noirs, na bo santé. Rosette Tieja, Tiesali, Nabosani Pinzate, Mingi, Ange Blacklen, Kasongo, Papa, Balobi, Bata Félix, Bozo Lala, Bozo, Bino Moto Bozo Salakino, Kabila Aoumé dans le pouvoir.
na par rapport à la stratégie na bino comment bino bozote emila Kabila soi-disant mais tout ce monde na Daniel Safou bazo le kan aéroport sans qu'il va toucher bango tout ce monde na Félix Tshisekedi bazo le kan aéroport sans qu'il va toucher bango Mike Mukebai ba Eliezer bazo ya poto bazo zonga ba lui que non ce qui réellement bazala qui vraiment ba vrai opposant combattant ba koki jamais ko tika ba ngomba voyager tant que ba tika ba ngomba voyager c'est que ba sa ba kolabo ah moi kolabo wana ba banango kala mututu kolabo kala donc na Congo wana mututu azale ko kolabo so ko zuka ka vio hier kolabo mais kapui la banga ba tumu suti c'est que na ba lota ba vrai avant mobutu asa kale ka ba vrai vient oyi ba tuba ko loba makambo yo oyi bina ko regretter mutu lokwa zoro bilele Zala na respect, petit frère, Zala vraiment na respect. Et Zala Mbalasuka, tant que combat tata na ona mama na yo. Ko tant que combat félicité. Aza niveau no soute Zoro bilele. Keba Zoro. Nazo kebi sa Zoro. O komo leksa. Ozo ti na batuba fingangai. Zoro. Nazo kebi sa Zoro bilele. Keba petit frère, toko kato suki. Biso ba taliba toko kato suki. Biso ba taliba ya solo. Talabia wa bank sa mouninga za te Zoro. Comment le Zoro na petit babin bokeba babin na linga contre mais comment dépasser ligne rouge Félix a un problème na hôte botaken bato ba na ngwanda Félix a sali binoni pas même 6 mois asani na tane eloko mutu pamba ka lokola ngai boy asana président pe a partité Bozo le bon Félix bo ali mbongo Félix atekela kabango nini papa pesa ke mbongo boye bisabiso mbongo ba pesa ka ye atekeli bango nini boye bisabiso te Zoro bilele okomo Alexa intervino tu oripoza na discours ya kosangisa bato mais boko sa discours ya division neli to zalo kasi bino moko so lelo bo to lbingwa na lelo to passe ngwa na lelo leader biso ba so to sepe na ngwa na te e ko simba te e bongi biso tuto za na discours ya unité besoin d'un discours à division et monter ma bébé y a haine Zoro Olinga moi si y a Olinga le cas Félix a boya yo c'est comme ça Zoro merci beaucoup papa merci vraiment te comme au Kenya moi basuka mais pas na bateau baso takenga balobi que non mututa zali na droit à toucher papa Ngwanda Nenge Daniel Safou a lobi a touché Ngwanda a touché Odombo Odombo ça muta poto akala ce qui a mis qui touché Ngwanda mais qui touché Odombo va comme utakaliser na nenga mabe pour na batoua no koloba na bon ah batoua na ba yakaka petit frère ko banga te wana za ba bando to ba beza ba obeta lokola lisolo ya mwana moko ba memie na mukongo ba katsane na mama na na ba katse bale mwana na lobike mama tala na nyati mbisi eza lisolo ba ko beta ko banga bango te petit na ngai merci beaucoup to komo ki na suka papa mo ba mo suka papa ba kongole ba ndeko na biso bon moi à souka vraiment parce que ministre est moqué n'a l'oublé batte belé hein ma kimbangu wana ba kimbangu bavana na ba soki ba kimbangu bavana na Londres wana soki mbangu hein ba kimbangu wana tu wana na ba ofinga ka Félix bato on a bien mon frère bato ba ofinga Félix au talibi ba ka bazombo chéri le commando muzombo kimbangu à Londres muko kombangu boko si ça peut tribalisme tribalisme était casse tel que tribalisme était biso boya te yo so mona kongola boyo aboy mo paya bon to so boya mo paya so boyo mo paya te e ngata o Kabila zala tanda na boyo mo paya te casse tala ba to so finga ka batu o ba finga pe ka o ba finga ka o Kabila tala ka bango bien landira bango bien ka pa Félix to ko tikila bango tante to tikila ki tan pa ya papa ki serait pas Félix asala ba combattant na ye asala ba guerrier na ye continue ka boyo to simba ka ba bande simba makaka kaka to simba ba arme so to lobiningi to simba biso ba taliban ba taliban ba taliban tala li kambo ba taliban pa fiche mongo pa fiche mongo pa fiche mongo keba na yo petit frère fiche mongo keba keba na ko ebisa biso ba taliban to ye tozali voilà ba taliban ba koyi ba kokufa pona Daniel Safou ba kokufa pona Félix Tshisekedi ba kokufa pona UDPS ba kokufa pona Ndeko Lezer ba kokufa pona Mike Mukebai ba kokufa pona Congo voilà quoi merci à vous tous ndeko botsil ko landa biso ya bino molobe la fane gif noir na kokene na bango ka bo mikolo na zana ba na politique botsike la ngansa la pour nazo ya vena na vitesse batika ofinga ba mama vema bino ba mama boza pona ko lambela bo lambela biso mi ya bibali biloko ne ba mama ko ofinga mama Christine na mama Anto ko ofinga mama papa mama Max vema ba mama tatu lo journaliste abatu a sale mission
bozo benga epona ni journaliste te bo benga biso ko ba Roger Luma bo benga biso lo ko ba Roger Luma journaliste avata sele lo ko mokote merci yo soko ligi ko finga journaliste te finga bo yo pe bima to sala débat fo bo sala pe ba propre bo bima na bi avait ti ko so yo bozo lo ba so merci excusez-moi vie ti ko sa sali mabe azolo ba so Roger Bilele Roger za Bilele te Roger Rastaman bizarre ndo zo benga Bilele merci konga o benga ngana merci beaucoup merci à Chichi Kere derrière la caméra merci à mon frère Richard Lumbala. Merci na bandeko nyoso. Na jansi bandeko bakoya lisusu, to Robert, to Robert susu ndenge zalaka. Ba taliba baza très fâché. Donc ndenge za boye. Chocho. To kuta ni susu mbala susu. Merci. Pour la publicité, visibilité, la promotion et ba produit, entreprise, na ba appartement na bino, vous contactez www.congofrance.com. Meilleur site y a diaspora, na plus de 80 000 personnes ba kota kana site na biso na mokolo moko et ba émission y a ndenge na ndenge. Ba émission politique, musicale, culturelle, na ba émission moko y a découverte. Et ba duplex, na temps réel. Awa actualité ndé actualité. Et Kinshasa, Mikili, d'accord. Congofrance.com. Congofrance.com.